Rashka TV. Banakini, Bakinois na Bakinoises, Bana Mokili Mobima, ne vous trompez pas d'adresse. Ne vous trompez pas d'adresse. Si tu es à Moko, na yo sabino et toko na mbetu basara musala moko. Mais muto la na toko. Ba pesa ke valeur moko te na muto la na mbetu. Ba sia neze belé. Ba si te belé. Mais si tu es à Moko, Rashka TV. Rashka TV. Et ça te Kinchodin TV. Ongoudin Positivité. Rashka TV. La seule. Les autres informations dans source. Et puis il y a vrai. Il y a Zatego à quelqu'un. Aroya Pena a eu information dans source à Pessibatu. Information à Balabalate. Ne vous trompez pas d'adresse. Ah, on est fait. Ah, on est Makambo. Et puis il y a Rashka TV chez Rachel Kalamata. La femme à la tonalité anglaise, mais elle est congolaise. Ange Céleste. Rashka TV. Fin. Bonjour Rachel, bonjour Bandego Tuba Landabiso na monde entier, surtout pour Banda Mbote Mingi na maman si DGD vraiment base Mbote na maman si déjà c'est la OK, mais ça la promesse à partir de la promesse de voler ça mais pasteur a fait ça lobi soit nda kuna yo soit na bilamba na yo nyoso teka ya ko bonzela nzambe nzamba osomsile l'autre monde ba foyer belé zokufa pauvre kola ba pasteur ya momoni avana ba na attaquer ba pasteur te na attaquer le comportement ya ba pasteur moni le loso etokelo na ba ve to petit ba église ndenge toza déjà na décembre boy pasteur nyonso to ayebiso alobi omoni année oyo année 2020 eza année ya prospérité eza année ya ba voyage eza année ya ba bénédiction siko yoka te siko chaque année bozo promettre biso bongo toteki banda ku combien tokelo ka visa tozo visa te prospérité yango tozomona changement ezokota te o année oyo ndenge eza boye président wa kolonga président Sikazoya mapeso kita ba mapeso mata ba dollar peso peso continue ko mata siko yebisanga ba pasteur vraiment escroquerie ba osala biso da bino ko komisi batu nzamba ko sala ba so na ko so ba bota magadefa na ngana za musulman vraiment non non changer déjà ba verset na bino ya ba bible ndele la so ikota biso déjà tout ajo obandotanga sukora dalmana kotsa bana na islam bana baye kola na oye na peksa bana na bino bana na ngai bomeka kola da église biso to landa ba aventure so mamba kita sisi santé pepele déjà hier ozo poser la question moni na répondre pour essayer que santé pepele ouais activité tout pepele marambo tout pepele bon plutôt pas les souris bunga on va te plutôt pas les autres il a toujours moto le bande plutôt pas le longoli à moto bon yebisanga siko na TV na sala bembi soka ya TV bon depuis yebelanga na yebite soko yebanga na komo mususu eza komo mususu yonde mutu ngozo nsela ngai kombo déjà cela na mutu moko te ya botama na kasi ya kombo na ye na nzoto biso tu bakombo babengaka biso eza bakombo na biso te yo babengo Emmanuel yo babengo Moïse yo babengo Joseph est-ce que ça la bakombo na biso nalobi boya mutu moko te ayaka akutaka kombo moko boye ke ezalaka ya ye kombo nyonso ezalaka ya biso ba Joseph ba Abraham ba Moïse basalaka bato tokomozoka kombo na bango topesa mpe bana eza kombo nyonso ezalaka ya biso te tokuta yango yo oza ndeko moko boye
babota ye bakoma ye kombo na liboko sikoyo totika badiscussion bakombo mpona biso toyoki ya bon ndenge na pose question yo ozana kama blanchard aza papa ya camarade na oke soyo na bando okolo matelele ya blanchard nde nani blanchard mosaka osomona te obenga motu kombo blanchard eza kombo ya bampaka mosaka deja aza père moko boye irresponsable ayebi ndenge bapokolaka ta zela na explike yo te zela na explike yo omona ndako puku akotaka te moni bapuku bakotaka ndako biloko eza mais soki okoti na bapale tu ya kitambo okontrole mpe na 4 po ya kitambo bapale tu okuta bapuku na kati baotambola baoluka baloso baoluka bapoussière ya masango mais chez blanchard mosaka okolala ta 1 mois omona puku moko akotaka na pale wana aza te po kuna cuisine eza te provision ya loso ekotaka te donc kuna puku kuta ayaka te bongo siko ndako ngungi nanu azomona makilo omele eza te obinga chez mosaka ngungi azala te eza te mosaka alekisi 40 de surface na kati ya dcdg azwaka salaire te na makila nzoto ekauka ozo comprendre donc eza mwa mpasi kozala na yaya neti blanchard mosaka na famille eza neti bosali perte okotaki na bino kaka motu moko boye na famille ya mokolo akoma nde mokala jibe tala kimukala ezalaka na tana osaleli kimukala ata mwa 10 zela na explike yo nayebi si yo tala nalobi ya kimukala ezalaka mpe na tia nango tomonaka na egypte mpe baesclave bazalaka na egypte eza na tia moko boye moïse ayaki mpe kolibere baesclave me ya mosaka ta kutu kozala esclave yango jibe mpe aza motu babota ye mpe baparent andimaka kolongwa mpe na ndako ya baparent ake oluka vi siko yo mpena nashe bino kutu ozolongwa te okóma na mowumbu ya bato depuis 1980 ti lelo zela nalobi boye mosaka bandi osalela jibe depuis 1980 ti lelo lipapa jibe eza kitoko suki ya jibe eza kitoko tentire ya jibe ata papa ya biso azala tentire ya afinga bandeko netu ya famille mpona koadore jibe bon nayebi te soki papa blanchard mosaka abotaka mpena abota mwana na ye kaka po mwana wana abebisa vi na ye ta molai bo mpona motu tomona baporte parole ya mikolo oyo babanda na mosaka bakari yango nzela moko baking tekila bafe na so bapacho panda barodiane bamelando tomona bagile massa tomona oyo akomosala na cctv onani balora tendance tomona batutu bachange babulo roger ngando akoma manager akoma obetisa jibe baconcert tiaka mikobi ete mama roger ngando akoma obetisa jibe baconcert mais mosaka sikoyo tozoyeba te mosaka vraiment akochange bafonde le père baye ti bapapi le prince mpe baye kutu balingi batika mosala yango bon na age ya mosaka ifo aluka ata balivre na bajournal oyo babimisaka balivre olie abelelaka kombo bajiba bandoteka ata journal journal alelo bakomi article boye botala ministre ndenge aescoke nazalaki epa nani de enga nanu nde na boye héritier ye moko ayebi ke jamais ke nakofandela mikro boye azokumisa nga nano héritier na makambo pena soki otali nga nakenda tiriki mindele pena mindele naolobisa mindele baosalela na sidejima mpata sport ya campagne ya mwasi yawe mondele ayebi héritier te a majorité ya mindele oyo bayebi nga mindele bayebi héritier te héritier aza na barelation na bavie na ye ya bagouvernement bavital camere sava me nga sikoyo nga na relation na bato ya bagouvernement te ndenge héritier akendaka président sala serment place boye yebaki akendele bakende place boye yebaki nga azanga na barelation na te omoni mosaka po tokata masolo badiscussion bokozala ngai sous question te boluka centre moko mpena basalisaka malade ya sida tokende osalisa examen ya sida na mosaka discussion oyo bino boolukekata na mbala moko yo so mona moto akomi papa mokolo boye atikala obokola ata mwana na pale te
basi nyonso soki otie mwasi aboti aregrete vi na ye akimitanga ye ngalobi boye pati oyo refi asifika biso abi eza na porte parole moko mwasi nakufa na maladi awa komi pati ona mosaka baa na bcbg yonga nasengi toke kaka toke na biso ata na cinquantenaire tosala nao teste ya sida mpo namona mosaka ngo mpe sante na ye kauka 3 ozokomprendre tokende osalisa nao teste ya sida toyeba basi bakimake na ndako pourkui nga alobi teke ye aza na sida nga mpe nalobi teke nga nde naa na sida tokende tosala teste nanu ya sida mpona okaka na aveni bandundu kuna bafi nyonso baboya kodima mosaka da bana bato bakoma bamarchandise na ye akende ateka bango mosika mote otapoto naa na peti moko na quartier so tokende na ye nanu po makelele mpe kokatana basala so na teste ya sida nanu nga na ye tobengisa mpena bino nyonso tu oyo boyambaka ye boyambaka nga mpe résultat bima liboso na bino problème eza te nga azosenga mpe mama tofandako tofandaka biso mosaka ndenge aza na souci fort nasali mpena 40 ya vie na nga bafutaka nga salaire te nalobelaka na nga kaka mutu kimukala mutu ndenge aza nazala na kanda papa sheri makasi ya nasi ya motema seri batereshe ezala babima zwaki salaire ozomona en tout cas, balle de match est à la soupe en album. Papa Chéri a travaillé très bien. Tout ça, papa Chéri n'a pas camboté. Tout ça, papa Chéri n'a pas banda. Est-ce que vous avez jour héritier à un concert et à Gide? Ou à quoi un bon ou un moussaka pour y nasser la podium à l'Okotafo? Jour en gros, si pas Kabela à $600. Mais moussaka héritier pour $600 à Pambe. Moussaka pour. Vous savez comprendre? C'est ça. Bon, makambo yango esila wana pene ezala fo hésité nayosa pena docteur bandela ozokopana naye pato naye mosaka toke pena biso misato atikela bango ko non bacourage ebele lingane mosala bana kini bakinois na bakinoise bana mokili mobima ne vous trompez pas d'adresse ne vous trompez pas d'adresse site eza moko nayosa bino etoko na mbetu basaka mosala moko mais moto alalaka na etoko bapesaki valeur moko te na moto alalaka na mbetu basiane eza ebele basite eza ebele mais site eza moko Rashka TV eza te Kintsodin TV Ongudin Pasi TV te Rashka TV la seule et autres informations dans source et puis il y a vrai il y a zatego à quelqu'un te aroya pena a eu information dans source à Pesibato information à balabala te ne vous trompez pas d'adresse on est fait on est Makambo et puis à Rashka TV chez Rachel Kalamata, la femme à la tonalité anglaise mais elle est congolaise. Ange Céleste, Rashka TV, fin. Rashka TV.